BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence. Euh, na ngai naloba na Cindy. Cindy oyo esengelaki oloba olobi, oyo esengelaki elobama elobami. Mais Cindy ozobanga kisi njora. Nga na otambola na nga naza na nga. Naza na nga. Naotambola na nga naza na nga yaya. Ngai nasoli na mutu likambo en individualité. Tozosolola, tozobeta masolo, tozoswana na telefone. Pourquoi jour oyo toswana atya yango na, na, na Facebook te to ayaki oloba na yo te moto asambwisi yo eza nga question naye kopose bino bakongole bino bato boke na tiktok bofingi bolobi bokangi ndoki tellement naye comprendre communauté congolaise baintelligent baza te baintelligent baa mokie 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 bato mayele baa mokie Nga na beti nao lisolo na telephone tozo swana na telephone na beti nao lisolo moko oh, soki njora soki alingaki yo mingi alingaki ya oyokiso voice njora so alingaki yo mingi est-ce que nga na émission na nga naleki natangi nkombo no nayebaka meme pas nkombo na na ndenge yo moko olobi ntango baka mwana ntango moto alobi mwana masina na ntango yo olobi eza yo seke yo ozalaka na problème na nga wana problème particulier na nga parce que tosalaka ba analyse analyse ya na internet bokota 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 live oyo e, e, eza mokuse bokota parce que charge ya te bomona meme écran ya telefone ya moke charge ya te kisi njora asakani na yo ye moto asambwisi yo yo ofunda nga ndeni funda njora te nga na ye tosololi qu'est ce qui prouve yanga eloko te nga na otambwa na nga Soki bomoni naoleka te parce que baya na ngai baboyi. Lokola nayokelaka baya na ngai baboyi baboyi likambo ya YouTube baya na ngai baboyi yango. Lokola ezalaka place na mesana naolinga na convaincre baya na ngai nazongosalela nazongosala ba émission mpo babo so omoni na, na, nalobi parce que na comprendre communauté congolaise bato ya mayele baati Bino nionso nde bovandi na bona ba telephone totongaka tosololaka toswani boye yo ozwi likambo oyo toswani okeyi opublie yango mutu oyo baokanga oyo apublie to oyo alobaki likambo okobanga njora bengana ye na quartier la te omoni te kalingi yo tasambwisi yo bengana ye te njora ateki yo na 1500 dollars Na nga nalakisa ki ye ndjora. Ndjora omoni nalakisi ke oza motema mabe. Omoni nzambe na nga aka bien. Nalakisi ba mwana na nga ki ye ndjora. Nalakisi mokili ki ye ndjora. Ndjora tosololi likambo na telefone yaki atyango na facebook soki olingaki Cindy olingaki oke ozalaka na Koffi Olomide olingaki oyokisa yango quadra mon préféré otya yango na facebook ye mpe ayebi ke nkombo na ngai te eza ngai te na ye e, est ce que maniki so aza problème na ngai aoleka nango na internet nde nini oyo eza oyo eza eza conversation privée mayele moke ok ngai ngai nalakisa bino njora niveau njora na sorcellerie niveau njora lokola bana ne baechoue alingi yanga mpe baechoue mpo ayebaki ke lokola atekelaka biso drogue envoûtement amelisaka papa na ye drogue papa na bango drogue envoûtement bana mpe bakoechoue lokola nabundi na bana na nga tititititi amoni bana na nga baoreusir oyo mwasi aoreusir na baetude oyo mobali aokende bien abandi sikoyo destabilisation akoki te na butu alakoti na moi botala niveau ya kindoki ya mboko eza na bakonzi mboko eza na bakonzi na na charge mokende mboko eza na bakonzi mboko eza ya bakonzi mboko eza ya bakonzi nga na moto toswani en privé moto asambwisi eza moto atie na facebook nga azalaka na facebook te bato nyonso naloba na bango makambo na tv kofi omini naloba bango makambo na tv est ce que mpo naloba no likambo na tv na bango mpo na kipa makambo no te sindi nayebi meme pa kombo na yo epuis oleki osali na yo video na likambo okombo no eza te. Omisambwisi mpo na njo. Tala niveau ya sor njo envoûte yo. Tala degré ya sorcellerie. Envoûte yo omisambwisa, ateki yo na 1500. Batindeli ye 1500 dollars. Nga alie na mbongo te, nga na petia bitinda te yaya. Leki na nga na mona bitinda te. Nga batindaka nga te. Moto akotinda nga mpe te. Naboyaki na mwana na nga. Tozalaki na guerre ya makambo ya mwana. BBM, Bibiche Mbombo officiel, toujours à la pointe de l'information. Abonnez-vous, likez et partagez. Bibiche Mbombo officiel, votre chaîne de référence.